Na mibala bamario oyo bakota mabala bato ya mbongo, mais mwasi, famille ya mwasi nde basala mobali azala mabala wana. Mais 6 sur 10 na Congo, ndende etikalaka 8 wana. Soki omoni bibamba lokola mbongo ekatana, soki bakenda kopesa yango fumu eko na butu. Très bien. Soki famille ya mwasi basali mobali, famille moko mobali aza talent. Nga namona mobali libanda azokanga na voiture bapesa ye na mwasi, mais na kati ya ndako, famille ya mwasi alobaka iot, mais baleki ya mwasi bamonake pa pamba. Okoremarquer, asala mariage na mobali wana, lokola famille ya mwasi nde basala ye mobali. Mwasi ataki asali kindumba pembeni, ma aloba eza te. Soki olobi i babengene lokola mbwa, babotoli yo nyonso, okebi te na pete babendi. Basi bazalaka mi bavictime ya mibali, mpo tolingaka komobulusa baye bayeba. Yo oza mobali, nini etindi okima basi nyonso bana Kisasa, olinga ya mosika? Eza na bamibali oyo baza lokola bakidnappeurs ya koboma te, mais ya kolengela bolingo. Soki omoni mwasi na kopi na ye, amitiki. Très bien. Namoni mpe na Kisasa, mwasi atekaka mwasi, mobali akanga maboko. Oyo na bolingo, fo nde mobali aluka mwasi ape apema. Mais mingi namona kocontenir basi nde bazoluka mibali bafanda. Soki eza mobali adebliaka mwasi, adebliaka wana malamu, bino mibale bozopusa ndako. Mais lelo na remarquer, mibali mingi bakoma kofanda, mwasi atekaka, alesaki lokola mwana liboso abota. Nga namona mobali libanda azokanga na voiture bapesa ye na mwasi, mais na kati ya ndako, famille ya mwasi alobaka iot, mais baleki ya mwasi bamonake pa pamba. Okoremarquer, asala mariage na mobali wana, lokola famille ya mwasi nde basala ye mobali. Mwasi ataki asali kindumba pembeni, ma aloba eza te. Soki olobi i babengene lokola mbwa, babotoli yo nyonso, okebi te na pete babendi. Otikala mobali moko, mwasi nde atuna yo oumeli nini, yo kotuna ye tata 2 heures 4 heures, chéri, kolala te, nazokoya. Mobali akomi lokola sentinelle, bolingo ya kobatama. Valeur mobali ezalaka 1000 fois na ya pasi. Ata famille mwasi baleka mbongo, bakomona yango kilo. Très bien. Ke bana mobali oyo, famille mwasi babombaka yo, okozala bolole. Loba babomba oyo na piaka, ntango ngidi ozongiseli bango revanche. Na mwana mobali babomba ye, ntango ngidi asombeli bango ndako, asombeli mwasi mutuka, famille babi te, mobali tosakanaki nini, azalaki na venir malamu. Ke mobali moko banda libala kutu depuis wana na kimakangu, ntango mwana azoprésentaka yo na famille na bango, mama nazwi fiancé, et puis kobunga te moka liboso, bakolakisa yo famille ya mwasi, fo basimba mutu olokoti boyo oyo wapi, loka babiso oyo ono mama, il est calme, il est mignon. Ale famille ya mwasi bakima nde mwana tingami, bakomi kosala mobali azala oyo balataka pantalon boye te, lokola kikata late ya boye, chemise balata yango te, kita lokola libaya, benda kingo ekangama. To basali mobali 1 ti na 10, mobali aboye na famille azalaka na eloko koloba te. Ah oui, déjà sur Kin Makambo 243, le Dio d'Enfer, Messi Bokanga, le pasteur John, assisté par Kamisa derrière les images, moto azosala Makambo, ndenge esengelaka na baimage ya propre, kitoko, bien cadré, vraiment. Donc coup de chapeau à vous, le réal Kamisa, vraiment. Donc ya boye nde esalaka biso bien. Na baabonnés fidèle na biso ya Kini Makambo, nalela bino ya trop, surtout na bapartage, bacommentaire bosalaka yango, esalaka biso bien. C'est la seul moyen oyo biso tozelaka epa na bino en retour, mpona kofortifier biso, koyambaka tout moment pasteur John mpona kodécortiquer badifférents sujets oyo ezosunga bato ebele, ezosunga bafoyer ebele, bandeko ebele, et puis bachallanger na vie. Kozala bien, il faut être challenger. Bob Kendavo babi wana, vraiment abonné fidèle na biso, na lela ya trop. Un maître to le meuble Tadin Kalunga, masolo déjà eza wana, pasteur John aza déjà, tokanga maloba mingi te. Je dis déjà bonjour, pasteur. Bonjour. Très bien. Oza na stress, fatigué, nini ezozongisa pasteur? Nazala toujours. Chaque jour nalambaka fait grâce, vraiment Nzambe aza. Merci beaucoup, pasteur. Tosolola nano sujet oyo, bolingo ya mosika. Bandeko balingaka kaka koenvier to kolinga basi na Europe, avantage nini oyo ezalaka kolinga mwasi ya mosika to ya pembeni? Kati oyo te, piaka wana, bapiaka, bomoni bapiaka wana. Très bien. Omoni, ndeko na nga, soki okomi na désespoir, Très bien. okoma koenvier makambo mosusu, ezolota na miso, tate soki oki komona bongo te. Très bien. Bolingo mosika ezalaka mpe bien, mais la plupart eza nde difficulté kolonga ngai na kolongola ngai na conjoncture oyo na voyage na kima a awa. Ndeko na nga, pourquoi place oza ozoluka engagement ya makambo ya mosika, mpasi okokoka te? Très bien. Ebele oyo basi bana Kisasa na mibali, surtout tika ata basi. Très bien. Basi bazalaka mi bavictime ya mibali mpo tolingaka komobulusa baye bayeba. Yo oza mobali, nini etindi okima basi nyonso bana Kisasa, olinga ya mosika? Eza na bamibali oyo baza lokola bakidnappeurs ya koboma te, mais ya kolengela bolingo. Soki omoni mwasi na kopi na ye, amitiki. Très bien. Namoni mpe na Kisasa mwasi atekaka mwasi, mobali akanga maboko. Oyo na bolingo fo nde mobali aluka mwasi ape apema, mais mingi namona kocontainer basi nde bazoluka mibali bafanda. Soki eza mobali adebriaka, mwasi adebriaka, wana malamu, bino mibale bozopusa ndako. Mais lelo na remarquer mibali mingi bakoma kofanda, mwasi atekaka, alesaki lokola mwana liboso abo abota. Ok, misala kaka to nini, pasteur? Nayebi yalobi e, nayebaka mpe te, natunaka mpe te, natunaka chance oyo balokota bazwa wapi na crise ya boye. Mobali afandaka na ndako et puis na Poto te, na Kisasa. Très bien. Mobali avanda, mwasi abima, akenda kokope. Ou bien aloba mobali aza elongi ya biyoma oyo asala biloko loka kokina mpe soki bazoluka bato ye abatami, azwa fo nyonso apesa pardon na madame ate ateka. Très bien. Wana eyoma te. Tout eza ok. Comment mwasi abanda koteka ntongo ti poko, ye mobali ofandi okanga maboko? Eloko wana namonaka mibali yango bazelaka nini, nayebi te. Na mibala bamario oyo bakota mabala bato ya mbongo, mais mwasi, famille ya mwasi nde basala mobali azala mabala wana. Mais sur 10 na Congo ndende etikalaka 8 wana, soki omoni bibamba lokola mbongo ekatana, soki bakenda kopesa yango fumu eko na butu. Très bien. Soki famille ya mwasi basali mobali, famille moko mobali aza talent. Ngai namona mobali libanda azokanga na voiture bapesa ye na mwasi, mais na kati ya ndako famille ya mwasi alobaka iot, mais baleki ya mwasi bamonake pa pamba. Okoremarquer asala mariage na mobali wana, lokola famille ya mwasi nde basala ye mobali, mwasi ataki asali kindumba pembeni, ma aloba eza te. Soki olobi i babengene lokola mbwa, babotoli yo nyonso, okebi te na pete babendi, otikala mobali moko. Mwasi nde atuna yo oumeli nini, yo kotuna ye tata 2 heures 4 heures, chéri kolala te, nazokoya. Mobali akomi lokola sentinelle, bolingo ya kobatama, basalaka mpe zuwa te. Très bien. Apriva makambo ebele. Oh, nazoloba na yo, okofanda boye, mwasi asiliki, akobeta tuna po tafuteli yo ticket. Ntango okobima libanda, sikoyo yoka yo tovoyage na mama, ntango okomona mobali bapesi ye kilo. Toka mbongo ya famille ya mwasi. Ya mwasi. So mobala boye, ntango okende aéroport, obunga ata memaka bagage na motu lokola nde momemisi. Nazolobela yo. Ah, pasteur. Wana nalingi mwasi na ngami mingi, toka nde soki asali kiboyi te, bakobenga ne na aéroport, lokola te voyage lokola musicien, baboye na école na orchestre. C'est ça. Nazolobela yo, keba na mabala. Zala mobali aza attaquant, azoboma nzoto, aluka lipa. Valeur ya mobali, yo moko bimisa mbongo, lukela mwasi lipa. Très bien. Valeur ya mobali ezalaka 1000 fois na ya pasi. Ata famille mwasi baleka mbongo, bakomona yango kilo. Très bien. Keba na mobali oyo famille mwasi babombaka yo, okozala bolole. Loba babomba oyo na piaka, ntango ngidi ozongiseli bango revanche. Très bien. Na mwana mobali babomba ye, ntango ngidi asombeli bango ndako, asombeli mwasi mutuka, famille babi te, mobali tosakanaki nini, azalaki na venir malamu ke mobali moko banda libala kutu depuis wana na kimakangu. Ozaka. Ntango mwana azopresentaka yo na famille na bango, mama nazwi fiancé, et puis kobunga te moka liboso, bakolakisa yo famille ya mwasi, fo basimba mutu olokoti boyo oyo wapi, loka babiso oyo. Oh non, maman, il est calme, il est mignon. Alors famille ya mwasi bakima nde mwana tingami, bakomi kosala mobali azala oyo balataka pantalon boye te lokola kikata, late ya boye, chemise balata yango te kita lokola libaya, benda kingo ekangama. Donc basali mobali 1 ti na 10. Mobali aboye na famille azalaka na eloko koloba te, so agangelaka batravail soki bafingi ye na ndako. Ok. Autorité neka epa bana misala. Yeka pa bana misala na bana quartier. Soki abimi, bandi okosa peti nanga, bosani yango wapi, bolonga mabanga oyo ko wana. Mwasi soki nakocherche, namoni mabanga wana, antuka na kosilika, na kozonga te lelo. Etango azobimaka kolonda bolingo, akokota minyoko. Très bien. Bala mwasi oyo motema etuti. Mabala banyama ezangaka yanga lupango, mais bavandaka na kimia. Mponi mibala Kisasa likolo ya lokumu, bakina pa bango na mabala oyo eza kokina mpe. Babendi yo reme na ndenge ya libala. Tala ozoseka. Tokotekaka yo mosako. Mama. Ngai namona mabala oyo nao bano polele mesi manga nakenda kotala motu mona azalaka na nyongo na nga, tosalele mosala, tokoti na lopango, tosukolaka piscine. Très bien. Piscine etondaki, ebushaki, toye na baclini na basavon, topesi ye monta, tosali boulot. Ntango evide, patron so azobima, azopesa biso clé. Merci, modele azoloba, azolinga mibimisa patron lokola amoneli bi biso. Nzoka nde mwasi wana, bakolo lopango esali bango mawa. Très bien. Tia bima bipuku ozaka boye, bato basali biso, ozopesa pesa mbongo na bango, opesa biso 200 na biso, alingi akata 50, apesa 150. Nga mpe lokola natimanga tokana ku 250, opesi 200, tondimi komi boye, obosanga bi te, yebisaka madame abima, bokokisa mpo nayebi ke mwasi soki aza mobali okaka so soni. Nzoka nde mwasi kolo lopango, famille na bango, mpe piscine na bango. Yo kuta eloko kokuta, olingi opikwama, yo sikoyo ata na ebale, yo ta mobali oyo to mwasi abima, tala bi non, okosala boye te. Très bien. Pesa bango mbongo na ba Na bango. Oyo eza combien? Oh, tobaki nkaku na bangi ezali 200. Attends, akoti bu, apesi mpenza 230. Tanto otala mote azosika mobali, ngambo na bia talama Mario, bomiluka makambo bino moko. Très bien. Tikanga nakende oluka mwasi akozala na sa bokonzi na nga. Très bien. Na 10 $ na nga kopia nga valeur, nalingi bana bakola te, bamona nga tata so bamama mwasi amoneli nga mingi. Fozaka mobali. Merci, napesa conseil. Très bien. Koflatter vite, mema vi ndongo okuti Nzambe ayeba douleur ya motema, akopesa solution ata osana motema. Très bien. So oyoki nga ngala na kitikwala na litoko, mais madame asantike bagarere ye yeyo. So omoni madame ateki ngai, napesi ye fort. Très bien. Nazobisa yo, et puis nazalaka te kata nalambi te se madame ita yana otangi fashi, kende osenga mbadi ya fufela ti koma ndumba. Natindaka te. Kopi nangi okopesa 100 francs. Très bien. Challenger atembe nangi, nazanga kokanga lopango, mais madame asanti ke papa ye. Très bien. Mabala na Kisasa, tala, bazwa mobali, bakotisa ye na ministère. Très bien. Tala kaka beau frère na akoma chef na compagnie. So amoni beau frère na ye ayokaka sango. Très bien. Leki na mwasi azoloba yaya nana mobali moko, donc fo batio na libala, basangani réunion, famille mobima na bano baye sika, bayoki ka na yo beau frère apiaka le baosanti mpenza, amoni beau frère wana ya na bango wana, famille baoloba: "Olinga moto aboye wa wapi wana? Yaya aza mobali na ngai." Parce que famille azomona eloko arate, il faut kokende Canada oyo kokwena mobali ya modele oyo. C'est ça. Wana mama eza bolingo nanga, mpo mibali apiaka balobaka koleka Satan. Mobali apiaka. Oh, baloba bakola biso bana 4, bino moko bozofuta mwana maternité, moye motie ize zemi, maloba aza lobo ndenge kobimisa bana tu na maternité. Chéri, kolanda kao te, attends, quand je vais reprendre mon travail, donc moi ça va, il est intello, il est intello. Zemi ezokota kala, ile ntelo. So azalaka se okomi na 8 mois, akosaki voyage, nzoka akimi, azalaka mpe mosika te na bamambutuka, mpo bazalaka bandeko kaka na badumi. Yo wana azalaka wapi? Na mitendi wana, azongaki kosukola mai ya libulu. Tokamona kobota makosa kwa kuti voyage aye. O toyaki na bakoli, me ekweyaki na masuwa. Très bien. Ayeko basaze mosusu. Très bien. Obunga beau frère ya boye te, akende pa babokilo ya mwasi, azalaka na soni te, adundaka babi tisu tisuka. Me mwasi azonya te na lokolo, tika ndambo ekosisa valeur no awa. Awa ya wana kaka. En tout cas makambo eza na pays oyo, nga nakutana nango te. Yo ndiko oleka etape wana. Bakombo bango babengananga pamba. Ya yo ezala ndeni betala. Oyo alobaka na sekina yango, naza te ya bino, bokeba nzela oyo te, epa babokilo oza ata na kilo. Très bien. Merci. Yo yanda okomelo ndeni? Ngai siko bamwasi fa asignale nga alambi te na ndako, babengi nga briske, nake na mokate, nake kuta sikoyo baboro nalingaka natika. Baborli. Mama, mwamba d'abord, mwamba apamba eza deja kilo lokola mbisi, sikoyo ekuta bambolongo, kotika ni nini? Tikaka je oyo, tala vanda nga moko témoin. Très bien. Naza motema na bika, so libala ekokufa lelo, ekufa. Nakende kotonda na ngai d'abord, nabotela avantage nyonso. Mpo na calculaki na neti nga bikeba. Balobaka soki otiki biloko mokozala na nzala olota yango mi mingi. Non. Tui na supu. Voilà mwasi azo fino mais yo ozo asiliki avimbi nga monaka ni yo moto olambi depasi na yo yo moto olambi yango boni boyeko epuis nayeba kosilisa wana bamasenga sur deux boule. Mabokilo eh, botala papa akomi kota suka bobakisa mosusu mosusu wana akosi sikoyo kotala bando tuna mwana na moke mpona yoka son te mwana oyo aza namoni klase na ye apusani ye mandoi na bokoyoka mpona mwana kaka batie deja ntango mpe batie na ota sikoyo mwasi na bino amoni ngai te mama na bino moko mama na bino moko afumi nga nga mosali po Ah. Challenger. Merci conseil. Très bien. 1 kozalaka na soni ya vie te. Très bien. 2 kobangaka eloko te. Très bien. Toyebi biso tubikela manza ya Nzambe. Tosa nde mosala ya mutu na mutu na respect na ye. Très bien. Soko bandi kobanga makambo ya bato okokota bino panique okolenga ono balengaka te. Or nzela kobonga foza challenger. Tala lwa banyama. Nyama nini abanga kolia na ye? Azokende kote bakolia pe moko mimbi mimbi. Omona te nyama ke koluka balia nanu ye. Oyo pe aliaki alingi azonga bada badame ye. Yo azanga. Na vie pe ndenge eza. Soki ozokende cop kendaka kendaki okozwa nazo nazonga. Conseil gratuit. Très bien. Soki oza naïf okolesi na vie te. Très bien. Bato tu bamona un cas na vie oyo basignaka. Okay. Bakenda nzela mai esa ye banage azonga na panya mbisi Très ateka. bien. Très bien. Bakenda bakopo towolole bangola bambonga bibamba azonga pe apali. Très bien. Yokanga bakati ya braza bafinga bango bandumba miyibi azonga asala boutique afa afanda. Yo ofanda na Kisasa maloba ebele kaka kobanga bango sala ni nini okotikela kokitika te TV. Vandela TV. Biso ba challenger. Nafandela TV sambongo. Tia! Ntango oloba kovandela te. Nafandelaka TV te. Elingi olakisa ke nga so naza piaka nazalaka mécontent na boya nga. Très bien. Pongi d'abord eyaka te ti 2 heures. Oh. Ata nakangi miso na piaka nazokati mama nange ekomeli wapi. Ganze na bana polele. Nayebi te ya Nzambe atianga ADN moko boye. Na piaka nazala jamais à l'aise. Très bien. Soki esimbi te ti poko fo nakende tala ata bacamarade soki te ti pa yaya nga. Masi na bano polele. Okay. Nayebi si yango mwe nakenda na ba mpo na koluka nayeba calcul te na tia temps te nayina moto abetelaka badele na ye calcul nasali deya 20 ans na mosala nasali 30 ans kala ta kopengwa soki ozokalkile omonaka ekomi ebele na pe na pema ngai nazwaka vi lokola nabandaki lo lobi ekosimba nakotika koraisonne mokolo nzoto ekolemba wana santike te napemi. Très bien. Obandaka nini na baka ewumeli na ndako oyeba dele te conseil naopesa yo kotalaka bacalcule osalelaka bana na ndako te okokima mwasi osalelaka mwasi calcule na bana te na depensaki boye nane okokima omoko ya depense na bango eleki ya yo okoyina bana pa saka lokola bana nga bako bakola suka wana oyo obebisaki mardi esi eleka lelo eza wa wapi mobala tembe. Conseil napesi yo oyo nayebi so pesi vie eza calcul na yo talaka oyo alobi kotala peleka te oyo aleki eza lisolo kopesa souvenir ya mabe to malamu mais kobonga batiela yango touche espoir kozalaka na faillite moko te na makanisi kotya vie na retard esimba esimba te kotalaka age te tala courage oza nango bamatch nyonso ebi ekota na ebandeli te mosusu okota na suka me bakenda na kutu. Très bien. Essentiel to gagner. Nazoyebisa yo kolia ya poko eleki ya tongo ewumisaka na nzala melalisaka bien. Très bien. Kolia ya poko eleki ya tongo. Très bien. Mais ewumisaka na mokate. Ntango oloba eleki ya tongo olinga osala liso. Bato alobake bao batyola bato avant boza na erreur. Très bien. Or bake baleka piaka bofinga bango trop mais na suka bokama bango nde bapila bino. Très bien. Yo oliaki na 6 heures babetelo maboko mais na poko soki ozangi kolala na de na défaite. Très bien. Oyo aliaki te na ntongo bakolaka mingi mpo atambola lokola zo zoba. Mais ntango atondaka na 20 heures akangi ndako libumu eto etondi nzoto malo ya malonga. Très bien. Mais yo oliaki na 6 na 6 heures. Ntango tolaki na 6 heures tobi patron ye ye. Mais ntango tokomi 20 heures olali mokate olota mako makonga. Merci beaucoup, Pasteur John Tolota Makongate. Kamisha, merci à toi vraiment pour les images. Moussala Kitoko, continuez toujours bongo na kati ya Kin Makambo 243. Vraiment, la lobaki na ba oh nanu ba s'abonner te. Bo s'abonner awa bisiko wapi bokozwa bilenge. Et puis Pasteur John na Messi Bokanga à temps réel. Pasteur tokomi na suka. Toko makasi. Analyse à suka et puis bambote ebele kaka ndenge ezalaka oyo ayoki ayoki tofungolaka ba schéma. Très bien. Oyo oyo aza yo kosimbisa yo bato te okosila espoir na vie. Très bien. Simbisa bato na mosala ozosala bango barekompense yo keba oyo yaya na nga papa na nga noko na nga okoya na chèque. Talelaka Nzambe na courage, suka wana oyo emonani, pesa yango raison. Koboyaka oyo ozwi te, oyo ozwi soko otyoli yango, Nzambe okopimelo ya lo ya lobi. Oyo omoni, loba Nzambe merci mpo namoni lelo. Ebele kutu bazwi te, mais yo ozwi. Pesaka oyo kozwa forme mpo ebatela okimia. Chauffeur ata essence ya moke abulaka na nzela, essence ekobeba te. Akendaka na banzela oyo amati na essence, azongi zwe zwe zwe, bakotisa mbwe. Nzambe apambola. Merci beaucoup. Nzambe apambola, pambola bato tout vraiment. Donc alobi cyber café ya solo oyo ezobetisa badv na banorme internationale vraiment. Donc Bengo Beach na Bon Marché, en face ya Phoenix, esika wapi kuna makiona ezalaka te, et puis prise en charge eza assuré. Oganye ka omoni mikili ya poto. Merci na bino, tolela bino ya trop. Tokutani mbala ya nsima, toujours na kati ya Kin Makambo 243. À suivre.